Olobi? Nalebi soko de lobi makanja la porte. Oh, mais ça t'es? Quand t'as ben de l'eau, papa. À peine de l'eau porte. Ah, natika ta mon cœur pour me bébé koto, hein? Eh, papa, pour me bébé koto. Allez. Yo, naleba ni de kapuyo. Na yesoni. Papa. Na sungi yo. Wa soni nani? Non, respiration non ya buto papa. Na yesoni respiration. Nalebi soko obimi osani. Nagi no bendo yo kanga boy. Oh, papa. Mais yo bina bendelo na bendelo yo porte. Siko ligamni nango. Nalebi ukanga be ubenda. Nalebi ubenda. Kanga na fungulu. Na ponte. Oh, kama nani? Kanga na fungulu. Oh, so nataka nafungula hiyo mtu nagacha. Ai kana zo fanya. Umusiko papa. Mama. Sio mama. Asa ni. Au kwa nini kazi wako kingine? Au kwa tendeni. Au kwa tendeni. Mama unapewa hapo. Unamuona hapo. Mimi sasa hicho kende. Nikapayo. Leo yeno chama ya moto asopela na nzoto. Sio na bezo kufa po. Na boy ngana kangiro porti okufi na pema kuna iko mangai. Hapa. Usani. Bona kangiro. Mwe moto ni. Kuni zati. Akasfuma. Etufuma sani wa. Yoko osana kata tawo ni etufuma na kati. Soke ko kufa na nenge na yo na mabako na ngate kokoko na kangate. Yo, sabi mi bana zo beta yo. Otinga fungu. Mwana tolani ne chochogu. Kena ndemo kwa no luka pasa ola. Suba. Kaka tolani ne chochogu chochogu. Ozo cha teti. Okayo kanta bitilo ndi kwa mama. Zi. Ngalela nyoso nazofwana yo, lela nyoso nazuteye yo, lela nyoso nazulu. Uzali mwana mkete? Si uzali mkuluti. Na lajo yo uzali na mosokuna mbuka. Ndio usali familia na yo uzali buta na utonda kuna yo uzufwanda. Pani yo uzali lela nyoso kuzoba, lela nyoso kunalubaka, lela nyoso pani nini, pani zulubi sanga. Udini na lubi la parasi nini po yuga. Na luba na sepo yuga. Na luba na sebu yi po yuga. Don na luba ndenge. Zi buzuba na yo na lubi ishila. Mwana wana nyemwasi oya utaka kufinga aye kusenga maparato awa bwana nadimbisa izali makambo ileki ngana zali kaka tata aye kusenga maparato. Maparato wana na mwini bimili na mtima te. Parato wana bina ndimite izali ye moko lunguli mapuru ya. Yo mutu tindi mwana wana nyemwasi aya kusenga parato potangu na kudimbisa bino kusunga. Na lubi no. Papa. Papa, moni il y a ceux qui comprennent la faute na lui. Aïe pas de yodo, aïe que papa a s'excuser. Il va pas monter moi non. Na udimbisa, mwana wana ngana udimbisa yete. Yo sikolo nikanisana zaidi. Kusunga te. Nikanisana zaidi yo. Pas zote na ngana nadimbisa yete. Papa yo ntela motu le sala motu, et lo moins ma que c'est pardon à l'émission que toi l'émission. Ngamba nani ongala kuhusu usama bi. Na, ngaso yuko kana kawabi. Pala keno changu mpando. Ulimbisa yete quand même. Ngana kudimbisa yete na buji. Uyuki na buji et puis les relations ye bi na buji. Relation na pa avec son moi na ngate mais yemo va se sentir passe na motema mawa ali ko singa papa parole pour na sa quitter na problème na buji kudimbisa ye boya. Makuna yevi awa izarate soki bina muniyo zungani na ye ngazulu ba yo telemiti. Na lubi yo telemiti. Papa kasulubi ulimbisa tete. Yo yo siriki. Là c'est quand même c'est que Olim c'était on l'a mis dans la quai.
Nzambe na bomoi. Nzambe alakisa les choses cachées. Seigneur na Bible singuya nyonso etenya kozala bokondite par le nom de Jésus-Christ Nazareth. Que musika bon c'est diable kokisa matin Nzambe na bomoi. Lianzo. Nde obengi so benga ko mwasi no na sepeli. Na ndako pe esenga papa vandi boye mwasi na vandi tozoteya pe mwana biso mobali. Koyaka kate ya nyonso ka to vandi ka boyo yemba ngo makelele. Isa bien te. Dikapi eza mabe. Ndingi kana muni papa surtout chena munere. Maman na moni ka système ya pauvre. Dikapi attention. O mobali nanga. Ko vandi sabiso boye ningo lobate munere yo mona soki wapi. Ndo yo mona tata no ala tikeba. Na to lobele awa na sepende to vandi wemba yo lingo banda. Nana posa kimi. Pode. Bana. Ezali surprise oyo na ndenge nasala bino. Ndenge Bible elobaka chaque chose a son temps. Surprise. Ezali surprise nazoyi. Kasi chaque chose a son temps. Surprise à papa. Chaque chose a son temps. Surprise. Panga sailo mo bena no monate. Ndenge nayi biso mwasi nanga Bible ezaloba na biso na Lévitique 15, 8, 10. Au Matiti, au Solomon na Lévitique. Oyina façon Bible ezaloba na biso na en façon. Nyonso na kana Bible. Solomon wana au fond de Bible na katikati wana ozota lobani na 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean, 4 Jean, 5 Jean. Yanji olingo loba nini toko ya kofinga kana rythme Bible ozana. Bible abaya mazoto na bana Israël bazolibisa Nzambi. Que fais-tu je fasse? Non. Kasi on Abraham tu mana Israël. Nilunga. Seko tanga no Bible. Biwe ngo yibo tanga Bible te. Bungisa yo sika ba susu Bible te. Oza sambe mozo yiba Bible te. Tu vois. Ngata buti ngasa mu. Malembe. Ngasa lala communion. Ngata tata radio. Mama radio. Awa communion. Papa kola ko. Awa communion. Awa vin. Na tango so lamki odi communion o medi vin. Ngone église catholique yaki na kacha ndika yo kola. Tata buti utsaza kimpe. Papa za ko za kamu. Tata buti. Neso yi ko ka nyuko la bakanza. Kasi kamara biwa lo ka bakanza. Mama nanga kufa koko yo. Wana sali cousin. Papa malembe. Aye ba Bible teleni mambo kilo na sambela na mupe. Ngana sepelo na kina te. Ngata tabuti ngata ka mupe. Tata buti ngata ka mupe. Ngata sala no communion passe mo. Una wa beta ka bakanza. Asa cousin. Cousin to cousin ami. Ala cousin. Cousin papa cousin. Cousin. Il y a cousin et cousine. Il y a cousin et cousine. Moi na zo bongiso papa yo. Cousine yo yibi cousine passe. Yibi cousine te. Cousine za passe bana. No bala sambo longa bo likambu nini. Yite. Yala mana ni. Papa. Siko mission na idée na yo. Elo ko vani sepso renew. Atako tumuko vakende kufa bakabona batikela kabila le père pouvoir. Basolo la ki babana na san city ba yokani. Bapolo bate bana to yaki ano. Dikavuyo. Papa. Ngaza ni. Papa. Ngaza tata. Oui. Namna buta yo. Na oui. Kwani na buta. C'était une cas impertueux. Bon. Na buta yo pamba te. Na buta yo pamba na na pusa na buta. Revenez à votre remontée. Nazo voyager. Papa, vous voyagez? Nana mimbuko. Kwani nana mimbuko yo. Pona lembi. Nadingi nakene namba mbuka msusu. Nakene. Non mbali. Ozo voyager. Eza na mbali. Nataka na upema. Mama. Kwani nataka na upema. Nazo voyager. Non, maman les a peko. OK. Maman na ndingi ben beta o. Ozo voyager ozo kimboka ni konga ngalala no mbetu moko. Lisolongo na butu to beti yango te. Na tongo pe lobi eloko te. Kaka na moya wando moninga lati papa na lina bima. Na ebite so nzela na nga mutetindi obenda babulu wana.
benga dikapi oto sola tala basala jeune abondolo to yeb sanga na mboko na hivi sio na sofa ya je na sofa ya je na utambo ya mambuka mingi na utambo ya papa na kati yote ya abimisa mama nanu te abimisa papa kene na suka mais en réalité kotala ndeti na famille mutu ako voyager en réalité mutu ako ko voyager ko bima ba pesa accès ya ko bima ezanga kwani pona nini parce que na mwana mobali oyo ngazali mwasi o déjà misu ya bomoto edi mobali e bando mona de bando linga vie bando luka vie omoni camarade no takato oza kana fasi na biso mwana mwasi dinel manda mwana mwasi tala bois noir papa tali ka bundi déjà mwana mwasi bois noir kitoko abi no ye dinel manda yo ok na félicité netoro ba boy semaine to na na félicité ngana kati no bandi papa olo bangana voyage mo lobiyo ngai na sepeli na otika na charge ma nan abi matin nazo voyager nazo kene bambu na utambo ya mambuka mingi nazo bana na bandundu ville na keki kwit na kengi na keka songoluna na kena tembu ndio famana na kena masi na masi manimba wana na kena kibuka na lunga ibuka na kena patikatika wana sena lunga na kena misogi mbao wana sena lunga na keka songoluna na kena tie pa miniko na muni pi miniko wana tusodi sena lunga pa miniko wana na kepi na kepa papa oui mon voyage on va laisser famille pour la kabango et non et voyage mbaka zoyi soka ulunguli kitu ke ufanda kuna na boy masumu papa vous savez une affaire c'est là vous savez la honte c'est la honte yoni otiki na yoka biso ok na bandu ba Congo uposa nini poko luka nini le 4 êtres vivants bagumbami bango nyonso loyembo moko na monokwe c'est éternel c'est notre Dieu na yango tina nini naluka yete tina nini natombola yete o tina mon Dieu ça me la bonne si la chose est venue dans ma bouche et puis maki mon père oyokaka te nakopeso kombele mpona mwasi na ngai ke fi oyo eza nango wana ya batatu bipai ntutu nakomela ngo kaye dese badesine na boyango na pe mwasi na nga madame onalelwa bebe nalale na ndako sipa biso tala plaisir nalale na ndako teki oswinga wapi omona minute oyo naotia te pour ke nazala pasteur naza condamné te na minute oyo naloba makambo ya bible parce que na minute oyo nazobane na yo lokwa bahumain mama masonge wana emérité mbatala likofi na nani mbatala droite likofi na gauche nalale na ndako oui nalale na ndako olele mpo na bino non le bandini plaisir loba ti nalale na ndako merci lokwa alalaki mpo na bino le matela bokutani wapi tongo boye bokutani wapi parce que moi là je viens de chez vous le matin na ntoto na bango papa chéri na ngai oh aza te alalaki mpa bakosi na bango bakosi plaisir lobaka te ya bakosi na bango ameka kotia anaiti famille nona ebokale kotanga toujours bizoba na mwasi na dans le côté oyo nzela moko esengiki tolali na ye yalali mpa na bango nga alali mpa na biso loleki ngana tolala esika mote makambo oyebi moninga lokuta azala mpe ka lokuta naote mpa na bango alali kuna te pour votre information naote mpa na bino na tongo olali kuna te balobi olali mpa na ngai na soko okufa place outi na bamilango na yo na bavi na yo eninga asala motu na nga fana Kinebo. Nandeni. Tokenzela mona ye. Oya moni biso na tongo ndato uti oyebite. Papa pardon. Parce que déjà pasteur na boyi na. Ne m'appelle pas celui-là. Non non benga na ya. Est-ce que ça m'a benga ça raté? Oyebi, ngate sona. Mais pasteur, ero baninga baza na église ba oteya. À part cause la pasteur, je suis filé moi c'est comme à part cause la pasteur, je suis un bon quinoa. Il m'a dit comment relancer gauche. Ah bon Tala. Maman, tenez. Non là na bonne donc kende bon niveau. Tika ngala kende. Tika ngala kende. Non kende la bino bo plaisir. Non zonga. Non zonga. Tu ne dois relancer ma chérie. Nandeni. Ya plaisir ma copine ya tubinga. Boye. Non to kana boye. OK.
bana prière à midi à 5h 6h tu vas confiler moi comme bala le 4 êtres vivants bagumbami bango nyonso loyembo moko na monokwe c'est éternel c'est notre Dieu na yango tina nini naluka yete tina nini na tombola yete o tina nini na adorete tina nini na ngumba mateo na bonzambe papa okena saki na ngai te okena mwa oyo ayo na bonzambe na elonga na ngai oh Yesu ba ange na loyembo ba ange na adoration le 4 êtres vivants nde penda na ke otinga penda na ke nazaka mwasi lobi mama yo oza mama na nga nakangi mpenza bisaka na ke otinga mpenza na ke seke na considéré te na ndako mama mwenga nde naokende boye naza mwana nakanda kozwa badécision mais ndenge aza mwana yo mama fo ozongisa ye donc otinga mpe nakende nayebaki na ngai oyebeni okende ozonga okende wapi oyebeni okende wana esika mpona wana esika te na ke siko yaka je bebe yaka James onyukola ntema kolingo eleki mingi James onyukolanga James nga akata classe mpona bota yo mwana ngai nga asisa classe te mpona yo mama nga mwana mpenza liboso obotinga pu après leki batana base na bamikolo manix abimi siko osolingo otika nga mpona manix mama kanisa omoni papa amoni esengo ya mwana yanga mamoni esengo ya manix te manix abotamika papa mama akufi ya mama eloko wana fo rappelaka fo lobake mobali nga atikaka nde James matikaka manix bébé inconscient mort ne papa ebiye mamni ozoloba wana mort neza mwana abotami ya kukufa mais abotamaki bébé mais mort atikaki bébé ya papa donc ayebi siko ngai yango mama moni souci na nga o eza manix ndatika ndako abima bongo nazala l'aise na kati ya ndako yo mo yolala na kati ya chambre na yo nga na kati ya chambre nga na manix afina nga kingo tolala na manix na butu na tali ebo kingo ekale na pe na mona ete na mona mwa mwasi mama na yoki yango pomene yo kinga souci na nga o eza manix ponga nazala bien na kati ya ndako manix azala susu ate po omoni nde eza boye lelo na obimisa biloko olobi na nga na zonga na zongi mais deuxième tour oloba na nga na zonga te mais mpona lelo naoke mpe na saki na yo na ozonga na nga me na okende po deuxième tour na ndako na okende c'est pas un problème pour nanga soki na officialiser makambo nayebi te ozwango lokola likambo moko boye nazoboya kosala ozolobela ngango comme si naza na mauvaise foi pour que na officialiser c'est pas ça c'est que eloko nyonso basala yango na temps nango eloko nyonso basala na temps nango pour preuve n'est-ce pas tosala prédot n'est-ce pas que tosala dot yo sosi no eza kaka olata voile okokana na bacamarade na yo jemima libala basala yango te parce que oyo abalaki nga mpe ifo nabala oyo balakisaki alliance nga mpe ifo nalata alliance non jemima nakoboya jamais kolati sur alliance mais seulement comme je te le dis nazo se préparer parce que nalingi ezala elo moko ya jamais vu que elo moko ya monene ya énorme. Papa, quand bien sûr, madame nyonso on anda ko ezali na olia makambo nyonso kolata ndako eza bien mais yo suffisera alliance ozangelo te po bala ngai na continue boeti wapi
nga naza mwasi naza pe na temps ya des fois fona bota. Oui. J'ai bien, est-ce que nga tu veux un concubinage? C'est pas le concubinage. C'est pas comme si nazo qui est pas na bino après directement na tio na mais ça la ta geste mon côté. Non. N'est-ce pas que na ça la geste pas la bino? Bien sûr, mais où mais les paix non continue en condition te papa nga na lebi na nga naza pe na posa ke nga pe na zala pe mwasi na kati pe ya basi. Oui, na alliance na nga na zala pe. Oui, pour ozange lo te soko biki to sa ngata lobi to sala. Ninga bali CP là bakamanga. Yo c'est bien non te. Et ça c'est que non c'est pas non on est comme place aux arts. On comprend. On dit les angelo ni les elisa au casse. D'accord, tout ça oui. Qui n'écoute na pas parent na yo. Vous ne coupez ça madame. Bino coupez ça madame. O ça m'a lâché. Pardon. Bino coupez ça madame. O ça m'a lâché. Bino coupez ça madame. Bino coupez ça madame. Comment vous n'avez pas ça dans votre télé? Coupez ça madame. C'est quoi ton qui nous peut maman c'est bon que maman papa bota la boue fiancé na na zala na ye alobi bo ya ça pour ça bala ngai to pesa date ai mais pourquoi on a pas compliqué na voiture là il faut pesa ma date pour ceux qui ngai faut na pesa date na il faut aussi la moquer parce que il faut na bana convaincre papa yebi papa na biso pour un rien il se fâche pour un rien il crie. Déjà, il y a d'une certaine manière, vous comprendre. Donc, il faut que papa n'ait pas d'accord pour atteindre. Papa c'est pas que non. Oui, tu dis la vérité. C'est pas que papa n'a vu soit les papa n'a moni tout son. Est-ce que n'a moni na ça? N'est-ce pas la chose dans papa biso? Oui, bien, très bien. Donc, ce qui est préférable à faire, c'est quand dans la soirée papa mais et où il est d'accord. Merci. D'accord. D'accord. Bonjour maman. Bonjour. Ça va? Malik, c'est ça. Mais elle prend ma réunion, c'est un raté. Donc il ne bouillait j'aime si réunion. Osons à bébé le peu maman. Manix. Maman. Ngande Gisèle Bopeto na boti. Maman de moi-même Manix, le qui a propre ya James. Pour maman. La kimia pour vina ngape ezala mulai. Maman na ngabu mao. Ya. Kotaka na ndako. Ce biloko na obimi OK. Ah? Maman, maman, ni on va pas ça problème il oublie comment. Kaka ndena lobi problème te eloko te soit kaka kota obima okende pona batela vina ngai na boy na kufa. Zambi. Maman. Manix oumela ko oumela. Maman. Comprends maman, ils ont nga Manix. Nabima. Natika maman na ngai na ya James batika na ndako. Na Manix na koma fa baluni. James, Lilo, na Manix, nasa banda. Ah! Manix. Maman na ngai. Maman na ngai. Manix. Maman bota Manix.
quand même na batali comme na sali. Maman na sali nini? Maman, est-ce que tu es maman comme ça? Juste Papa. Uzali mwana nanga. Wewe ngana tutira mutima. Pozali mwana mbadi moko. Wewe ngana zali. Ngana dingi makamute. Na dingi nangai buyuka makamute ngai ngonga ndenge zali hapo. Ngata ndana na tikala umibisa yete tinde ngata kote na sema bele mbuta jeunesse. Na tikala umibisa yete. Mais yo ukumi ulubisa nga. Ukumi kusala makamya mabi bele ko ngai na buyuka pona yozi. Papa, à chaque fois que tu as un makambo, na papa na ngala sala beauté. Papa na sala beauté. Non, papa ko ça kufa tikaye ape banakinya. Ni kambuzali, tala makamuzali beauté, tala beauté. Ni kambuzali ngala yugo makamya mabi. Nga. Yo ukumi utambola na mwa oyo baluwa bazala sokonga na spirituel, soki spirituel. Babinga ko maître spirituel. Oyo babinga ka maître spirituel ko. Yo ukumi utambola. Maître spirituel moi ah tu vois pas master asinga ngalo so zali ba master ya zali nganga yo zaku master na nganga ibandi batamkoni ko ukuku ko akayanga papa ko pesa la différence ya nganga na maître spirituel parce que c'est un maître spirituel nganga finalement c'est ça qu'il nous montre ndenge ba yini so ba yebise lo nini ayos peut-être que ngaba na yibi asenga kabatu so ukepa ne upika matekisi asengi mesanga mo dubuyi salaba nganga basala ya mwana ngana biyo kota ukende kusimba kesi ngana bibuta na biso kusimba kesi te en plus na biso kata makulu na ibana buka bwana ye utamba lisusu na yete so kudingi ngai na binga matata ne yo so kudingi ngai na yo tuzala bien kata makulu na nganga kata makulu so ko ukondini ka ufanda na ye nanga na yo bitukabwani Yugi, merci. Yuga ka ndingo yugi. Avant-hier, maman a l'hôtel de Tomoko. Maman, faut croire na l'hôtel. Nanga mos na beta bona ko banga. Non yeba te jara ndoto aneli la kisani na loti. C'est comme si monstre mo zo landa ngai ngana zo kimia zo landa. Na comme na suka na sansale na koyaki après na suka ngo monstre nga kainga siko na kingo bo. Akainga na kingo na kata okanga na kingo na ganga kimba mongo na sutuki. Oh non de Jésus. Te yo ba kokote. Atano kuna fongoli nzela te na nyonga mutu te. Na koteli kelemba butu te. Eloko moko pe ko so ya mabeza te. Na mwana nga mwa mwasi. Alors kwa tibuela ona sana yi. Mama na tibulela. Na tibulela. Te moi bino ba chrétien, elo bo nyo kwa mela ya ngwana. Oloti kama boza toujours bo vivre kana ignorance. Modinga ngana ngunza. Ndi mena simo kimbangu. Mama, utika kulota bandoto mo boyo sana vivre bien. Mutu azana bonne vie alota bandoto akena banque, akitine essentiel, akena restaurant, akwena piscine. Mama, eza ba croyance. On comprend. Moni beblo mususu bandoto mususu so meme on a ninga normalité. Net ngabo suna laina ba dringa na alota bandoto danger. Joseph. Yo Joseph Laurent. J'aime olanda ba meli ba bombe ote. Masanga bazo mela ya ba kene et comme be Mama ngai vraiment ngai shi ngana mela bombe. Mama, oza susi na ngai shi côté point. Ngape na ngai shi ko na komela bombe. Maman, naza déjà moi mort. Maman va licencier basé bébé. Maman basé. Pardon vraiment. Nakambo na yela ki. C'est que on a une solution par rapport à l'autre qui c'est tout. Vous tu dans va débat mais vous ça la question. Bon mobile na solution pour mobile une famille. Si on revend ça non niete. Bon maman ça ne loko ko solution ah. Maman pe na solution. Na bota. Ye mama na bota za mwana aka moko na zali na vie. Soki lelo baby na lali ya bébé ko mimba. Ngai na otika kota na mabondeli. Na koyanga mona ndako na zolo solution. Na uti ko solo na gérer interma tourner gérer pour le tumba. Solo na ye. Gérer pour le tumba. Oui, pour mutu. Oui bana. Mutu mo Makasi. Mutu fa autant poto papa Jiklonjil à Paris, papa Jiklonjil te m'a sponsor. Jiklonjil. Il faut aller loge. C'est quoi bana pe la bienvenue fangwa. Naibi.
mbote eza obligatoire. Ngana camarade docteur. Ngana camarade. Akomisa bambote obligatoire. Ona ngapesa biso mbote balongi. Pesa bango mbote. Oba yo salade. Yo salade. Oh, maman. Après l'ongekala c'est moi. Gandele ngana yana yo kote. Fude. Bomo na ngate. Azambaka ça. Bomo na ngate. Bozo ba doko pe chiboke bala binwa. Bozo ba doko. Maman. Pula poko na la nzala. Basalanga. Na suye na yene na base. Ambaka ça. Ambaka ça taya ya loko. Boni boyo sala. Osani ni? Na ye komone manisi. Ofongo ye pe fongo mazaza kizoka. Asana ba sandalo ngala ota mo makolongulu. Osani ya. Oh. Ah, to za calme. Chef Azao. Oh. Chef ngala makolongulu. Chef Azao yo yaka. Yo so ozwa gondo zwi ngala osufuma. Yo. Oh, this yo waki bani la mort. Yo ki bani. Mais waki ba te pwadi. Aita ba ko iba ça. Chef, ya boy, Manix chef. Poussa. Ya pardon le Yo, poussa. Calme. Poussa. Ya. Banga titi. Moni vio. Voilà, c'est. Ah, bango yo, ya me pwadi. Afata myo, ouais ça plaisage. Ouais université c'est. Nina mona obina bien tellement. Alors on l'appelle coupé. Tellement. Na ko bima na terra. Na ko bima na terra. Gaye yo na Ulinga das. Ali yuko chaka yubi chela kasi awa binao. Le calme musu. Umesana Ni calme. Quand c'est pas bali bali là. Quand le nec là. Ah! Bali Sachez. Nini mutakala hapo. Nakati abatu. No bina. Yo. Abwa kande. Mama esime koli. Mama katika mokali koli. Nuna baba. Kubaya. Bina keba. Chef yo po su elo do. Kubaya. Mais tu m'as tiré 2000 ans. Non, tiré 2000 ans. Non, tiré 2000 ans. Non, tiré 2000 ans. Vous asunani. Je peux na 3000. Allez, bina. Kubaya. Yo, où est l'église? Bina des autres. Il y a des choses qui sont mal confiées. Allez, bina des autres. Yo. Ouais. Bon, elle complique un peu, mais j'essaie de maîtriser la situation. Oui, elles ont insisté et le fait qu'elle nous oublie à caca, ça complique un peu, mais bon, je dois venir là-bas, tout y numéro ça pour que nous convaincre. D'accord, à ce soir. Ok. ndoto leki do alotaki jemima eswa nango yo te ederange nango yo te ovandi pa lese ngani naza boye butu mobima nalali te tinde nabimi nazongi boye nalali te ndoto wana ezoyelanga lokwa ngamu nalotaki onzoka nde ye moto aloti yango alali aloti bazofina ye kingo moto yango elongi ne ezomonana te nzoto na ye lokola mbodi yo mpo ovandi no alese ezoswa nango yo pe te Doto ma bébé comme la moi na poani. Moi je fais mettre tata bino ba koka moi na tata keke. On est ba croyance sa femme. Je me demande à ça. N'ébite ba tombo balota na bandota ma bité. Je m'azana maman. Je m'en vivre la vie mon Olix. Est-ce que maman, mon bon andalota ndota ma bité. Est-ce que au monde monte que ça qui a bandé pour rêver me soit vendre qui a rêvé dans d'autres so bâtiment. Moi bité que ba combattre ba mi batambo. Oh maman. Omoni lo esa boko otanga ka Bible te. Na mema ko to ke na église olingaka te. Maman pona yo ngana sanetini. Pona pasteur te, na évangéliste te, ngana rasta vert mutu mombo na kota kana baba boati suku na ndoto wana je manga na kusali. Te lo ba ki oza zoba. Lo boza zoba. Boza binda ya fwante. Leki na yo aloti mabe. Ils ont physique maté, ils ont spirituellement. Il fallait que le kata basela nzambe, tous la solution. Ce qui est le la koeli kam yo la tana ola tiana. Okota subara noke.
Maman n'a pas qui muta sunga ngai. Oko finga nga sobate. Oui, maman nga na za nyamate. Alors ndoto je malota ki yanga vraiment ezani na panga. Maman. Na so za ki ya malamu ngol maman. Toko tata mabondeli. Tokende ko associer pasteur ngo ipeka na lingwala. Eh debiso na. Mabeza wa bisko so yo apesi ide ke ngana ki oluka pasteur mabeza oleti ngana pasteur mo kotendi na za. Moni le ka banda loto banda jeune. Loko li ezati to sa 3 jours à jeune. Ngana osa jeune te na jeune te. Ngana fandi yo kelemi. Tatu moto na PC 2000. Tolongole 300 to sommet de chikata. Yo mele moko ngana pa. Ngabele chikata na uti, ngabele chikata na uti. Siko munga ngabele chikata na uti. Longola chikata na ko na kotona. Peto ko na loba. Obotiko 300 chikata na. Yo chakala na kulo komaka. Non bien. Tatu wa moto ali le moto kisi. Ya PC 800. Apesi 800. Wisa unakomaki wapi? Wisa tatuwa ya moto gisi na komaki wapi? Ngai la sate ke sunga na peso papier na biko koma. Ki ngana bi koma te? Yo mo il faut ka. Pour ngana ko sama mye so te bi mo je mo mo fele ka sala kal. Ite pour ni? Ça calque 1200. 1200 moins 300 égale combien? 1200 moins 300 Pour ça moi j'ai la trappe. Moi 300 chika égal combien? Parce que yo maïle combien? Yo le bana mbang mbang. Yo mto wana biki wa yo saka. Biki ona ko ni na zana maboko na ko pesa on paye. Simba ka biki na papier. Parce que moi combien? 1200 moins 300 1900. Parce que 1900 c'est quoi tu na question? 1900 na moins 600 lisuo la nini. Yo le bana tel combien? Na mona to na jike sika mona ba. Namoni 8650. Yo la conscience celui qui dit 8650. Oh, il s'en empoigne. Mais il me saute mais quand tu as calcul, mais yo évidemment conscience n'est tout. Fais ça 8500. On va sur la caisse donc tu as combien? La bien 8500. Andoni, c'est Michel. Manesi de Bongi. Ma, yo, téléphone. Ouais, téléphone. Comme je vous ai dit, maître, je voudrais vraiment la changer nuance en fait. Donc, moi, sinon, avant mariage, il y a plus ou en possession par écrit. Il y a bien avant nuance. Quand je parle de tous mes biens, je commence par ma bouche. Pour dire que tout ce qui est ici, on a là déjà, nous autres, on a mes aïeux. Donc, ce qui veut dire que tout ce qui m'appartient, à ta bite, moi, vous avez qui a une manière où vous la mingi, au mi-en-haut, que bikouana et c'est à madame. Voilà. Tout ce qui m'appartient dans une madame. Alors, je voudrais que vous changez testament là-bas. Vous changez plus question de part égale, nous suis aïeux. Et si possible, déjà demain, ceux qui vous certifier avant déjà auprès de l'officier public, comme ça, moi je vais venir mettre ma signature. Et puis, payer la copie, mais vous soutenez la parce que je ne veux pas que la commissaire qui est dans le salon pour flatter, dans la preuve de vous donnez une copie et il faut rester avec une copie. Donc, il y a vraiment la
aleki moko mpe azala on abitelaki lisolo akanisaki nazokosa pour lui prouver que nazokosa te c'est pourquoi je vous ai vraiment déplacé ici tu vois baiti pana makambo basala yango na bureau ya maître esengai mpe tozala tozwa badéclaration badétail nde moko boso olobi biso tozwa kaka tokecrée baarticle tosali baarticle nyonso pour ke osigne ezala vraiment bien elobi mpe okozala te mama aza akobénéficie na makambo olobi wana parce que ninga bakisa maître normalement nde boso alobi toza obligé ya koplastifier ya kosala ngo photocopie ya kolégaliser il faut tozonga susu avant tokende na ministère officiel ya justice yo faut signer bama signer nayebi te bana mpe souvent na ye namona wana banyesi na ye des fois mama bokili ntongo ayaka ayaka na banyesi na ye bafanda na bango awa bonga mo mpe na linga bazala awa une grande maison comme ça mais bon, j'avais une petite question. Il te demande la norme de ça, la selon l'autorité à sur notre avocat. Nous sommes vraiment obligés, il faut passer à Mazara. Oui, pasteur nous faisons les pères spirituels. Et le deuxième point, à ta membre de la famille. Pour à la langue, te souhaiter nous avons au Kobela, au Tsikapé, au Kili. Bisota te défendre. Quand il y a des problèmes dans la famille, dans l'église. Moi je pense que moi lui, donc dans Royal aussi, dans la maman na baron. Ok, je sais qu'il y a un point de la famille. La maman na baron. Puis je sais pas, pasteur na baron, je pense à maman. Pasteur l'église de Mino, azala sérieux. Azala sérieux. Qu'est-ce qui se passe avec les autres jours que ça azala sérieux? Oui. Quatrième point, parce que c'est notre travail, nous sommes obligés de poser des questions. Toi, tu es obligé de nous répondre. La quatrième question est ceci. Est-ce qu'un jour, nous avons une famille, nous devons défendre les causes pour bientôt tu comme madame. Après, tout le monde a roté les milliardaires, a posé des problèmes. Pour te relingaquer, s'il te plaît, boss, te relingaquer, ce qui m'a croisé avec lui, apparemment, est plus dur. Pour que bien guisser les jours J, à mon amour, canard, je te plastique. Non, déjà, déjà, ce sont mes biens. Ce ne sont pas de biens où c'est une famille pour que nous soyons. Tous ces biens, je les ai reçus avec la sueur de mon front. Donc, je dois en faire ce que je veux. Et comme elle, c'est ma compagne, c'est ma femme, donc je préfère tout lui donner. Je n'ai pas besoin de famille Nangaya, tout papa Nangaya, tout maman Nangaya, mon Azala témoin. Des bases, elle va témoin que ton rabalé comme ça. On va saluer nous ça là-bas. On a ici la place. On a eu une pièce à Bango, merci Pénaï là-bas. Alors, moi maintenant je fais ma vie. Oh, il a soumis là pour la Bango, il s'est dit. Oh, il est en là, il est en là dans moi aussi. Le quatre êtres vivants bagumbami bangonyo solo embo moko na monogwe c'est éternel c'est notre Dieu na yango tina nini na luka yete tina nini na tombola yete o tina nini na adorete tina nini na ngumba mateo na bonzambe na kolu nanga na bonzambe na elonga nanga oh Yesu ba kange na loyembo ba ange na adoration le quatre êtres vivants bagumbami bango nyonso na hymne céleste c'est éternel c'est notre Dieu na yango tina nini
nga nakumba mateo tina nini na adorete yango tina nini na yembela yete atina nini na sanzola yete dans ta présence isikana sopaka